bana Allemagne na elibino sango ya kitoko bande ko nyaso bolanda ka évangéliste Charles Bameko B52 na nzela ya Bostra TV to bengi sibino na date ya le 9 juin na kati ya Allemagne na ville ya Cologne yo mutozwi libaku ya kozwa invitation na zopesa onde ko nanga kozanga te nzambe baluka kai yakayaka na date ya le 9 juin na ville ya Cologne ba numéro téléphone ezo leta ezapo na ba contact a partir à 12h tozana bino le 9 juin 2023 avec yemoko évangéliste Charles Bameko, B52, Nzambalola, Apambola, Bino, Kozanga Tende Konanga, rendez-vous Ezaka Kamoko, le 9 juin, Nakata Allemagne, Villa Cologne, Nzambalola, Akanisela Bino, Apambola Bino, Bokoyana Kimia Pe, Bokozonga na Kimia, mais Bobo Sanate, Bokozonga Nenge Bokoyela Te, Nzambalola Kosela Biso, Yami Nene Yakoka, moi, Toza la Kakana Kondima, le 9 juin, Tozo Sela Bino, Villa Cologne, Kola Mona Bino, bye bye.